Otsuka, bonjour, madame Boka. Bonjour, Ndeko, journaliste. Merci beaucoup, Pado Otsuka, mes collègues, aux hommes dans le week-end. J'aime mieux le pour aller pour l'urgence politique et Pessa Milibiso. Je vais interroger par quelques actualités aux ce qui s'est passé dans la République démocratique du Congo. Non, je ne sais pas, Pado Otsuka, pour la santé politique et la République démocratique du Congo. Non, santé politique et la République démocratique du Congo, c'est normal. Mais nous voyons bien, nous avons un peu de diplomatie, nous avons un peu de temps, nous avons grâce à la diplomatie, nous avons l'Union européenne, nous avons financé Paul Kagame, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de diplomatie, au chef de l'État, nous avons un peu de temps, nous avons que ceux qui ont continué à couper ça, Paul Kagame, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de parce que déjà dans la minute on a quoi vu ça y a diplomatie à chef de l'État Fatou Bentamou Kwantombolo et ça efficace dans la kangingo ce que vous savez va vantir beaucoup mona que RDC a qui en gambo c'est pour cela mon Union européenne bango mon balbi que désormais Paul Kagame to ko financer été bon mon Paul Kagame ndenge azongi sima parce que outa ki koloba mikolele ka ki a balbi que azali prêt pour na ko bundana RDC mais les lobota là ba propos na yé échanger a comme kosenga dialogue na RDC mais biso to kosa la dialogue na été nyoso wana toza ko ba politique ya mboka na misoza kitoko mu kwantombola zali ko bunda na pona mu panzi ya est mais cela veut dire au niveau de la diplomatie chef de l'état payant par rapport à bitumba est mboka na biso bino bongi ka kulela non kolela te mais biso non kolela te problème na biso ezali nini chef de l'état aye ba ko respecter ba engagement pe ba corps na ye chef de l'état azala ki toujours na Union européenne ayebi ke bazali bandeko na ye mais lorsque Union européenne ba bandi ko sala ba gêne bango to comprendre que guerre ya est et dans la qui Paul Kagame c'était Union européenne o ba bandeko bundisa RDC chef de l'état na diplomatie na ye abane déjà ko zo ba position mususu yango bo moni bino moko Union européenne banga bi ke position o mwana mobali o ya komi ko zo la biso soki kaka to négliger yango to totiki e ko la passe yango moni ba benenzo to ba se retirer na Paul Kagame pour na ko financer. Merci beaucoup mon mboka Paul Otsuka aussi ko éclairci biso par rapport à ces critiques. Elle avait dit peut espérer malamu ki mezo ko na parti. Est-ce mboka na biso mon mboka? Oui, wana ezali soué o ya chef de l'état. Azala ka toujours na souci vraiment ya kimia ekota mais kimia ko kota na négociation te parce que biso to ko ki ko négocier na Paul Kagame te oyo azali mutema mabe oyo anyokoli population o ya bomi ba peuple congolais to ko ki ko négocier na yete yena ko senga cesser le fait bongo biso to tika la kimia na parti. Vous allez pas négocier avec le Rwanda. To ko négocier na Rwanda ta mokolo moko te. Union européenne ye moko ye biseke awe yindi mutu mutu Fatou Beton soki to ko sane ko zala mabe parce que déjà to za na position ya gauche. Awa biso to za ko le ba chef de l'état so ko la la te. Na position déjà à gauche déjà. Na ye bisi bino position ti bo moni Union européenne abana kolobake ako financer le sous support Kagame mosolo o ya ngai ko pesa ete c'est-à-dire a senti déjà que toza na position mususu. Merci beaucoup le temps vekuna mboka musu ba territoire musu je koye bere bere mona mboka tito ke hiver et tout il peut kuna pe bientôt là. Non wana za ba mipepa miketo ebi ke kala mingi te to ko récupérer ba mboka wana nyoso. Merci beaucoup pour tout ça to ebi ali moko ya bayi bras droit ya secrétaire général Auguste Kabuya IDPS oyo moko azo telemisi parti cher ya mon amboka fetu ki seki di na muki mouvement wa muna ebimisi ba majorité belé na parlement na sénat na ba gouverneur mais le lo crise cause na kata IDPS de éviter qu'est-ce ne va pas au sein du parti cher ya mon amboka tout Antoine Tshisekedi di tulombo tout ce que mon amboka te longondo se révolter directement et aussi une démission immédiate le secrétaire général ya IDPS Auguste Kabuya mon amboka. Merci na question oyo posé ngayé concernant parti na biso IDPS ndenge ozali koloba crise ngala koloba crise ezali te na kati ya IDPS parce que IDPS tous les combattants bayebi ezali dirigé par le secrétaire général Augustin Kabuya oyo ezali ko fondé sa parti na biso oyo lelo a komisi IDPS première force politique na kati mboka na biso bomoni bino moko prévané toza na ba majorité na bisika nyonso. Oyo zali koloba ndeko oyo tozali kobenga soki eteni longondo nga naza kobenga ye monsieur corona monsieur covid oyo azalaki na posa yaki na kata IDPS pona koluka ba position na ye ndeko eteni azalaka ministre et ministre ya santé na kata mboka na biso boyebi yango
Na premier mandat. Oua, jira malamu. Boyebi yango ke a jira malamu te. A tingi sa chef de l'état. Aza moto, oyo ba pesaka mosolo po na moment oto dalaka na pandémie na biso ya corona. Ndeko eteni a jira ka malamu te. Ayo ki sa biso soni. Ndeko eteni ba longoli ye na moyibi na ye. Oyo akotaka boloko. Tango abimi boloko a ye. Alobi na zonga na parti. Loko la mwana ya bato. Oyo to benga ka mwana ya Nzambi. Le secrétaire général Ogise Kabuya Boya Kabatote, eteni a ye lisusu, kofu zalaka toujours pembeni, nendenge biso to zalaka, adako landaka e sima sima. Nyo sowana, biso to yeba kite, adalaki na posa ke, ndenga zaliko landa, le secrétaire général Ogise Kabuya, na manda oyo, ndenge gouvernement, etalaki kobima, a yeba kike bako tia komona e azonga ministre. Boye bisanga ba imboka, moto oya detourna mongo ya mboka oyo. Moto asali ba baviri ya makasi. Esa dali moto oyo pena akoki kozonga na kata gouvernement. Tandis que ba imboka ba kongole baza kolela ke tala ba detourneme za kosala ma partout. Tala boy. Mende kwete na dala ki parmi batu wana. Lelo tanga moni ke na ba liste wana na ba nomination abimite yango alobi ke non azonga. Eden eten asiliki par rapport a ce poste était à Kanisa qui a commis ma ministre. Yango moni azonga alobi ke non nga na minute oyo na sengi kongé. Mais na kota li sabino na bilili bo mona bilili o toza ko la ki sabino. Oyo ezali mwana mboka eteni oyo afani na kata nganda yala. Yeyo na kata kongé. Pourquoi yaki na kongé wana soki kongé o ezalaki ya malamu te. Mais yo ye kongé na kati ya parti na biso to yebi yango ba organisaka ngo une fois. Na manda to yebi ke lokola na minute ndenge tozali na 2028 toko kene lisusu na kongre pona kobimisa president toko bimisa secrétaire oya kokamba biso lisusu na manda oye koya kuna na minute eteni longondo azalaka na kongre ya nganda yala ezalaki organisé pa ya mwana mboka secrétaire général Ogise Kabuya honorable oyo bango ba pesa ki confiance a gérer parti pona ba intérêt personnel na bino lelo yoza koloba lisusu ke basa la congrès ezali lo mécontent politique c'est ça eteni souci ne dalaki nde akoma ministre lo kola zion ngote mais yango monike eteni a lobby ke koli comment dirais-je décentralisation à pouvoir au sein du parti ezali te secrétaire général Ogise Kabuya il a géré botika lo kuta wana soki lo bi lo kwana na koyebisa yo mwana mboka okomona même na ba image bande konyoso o baza ba vrai combattant ya IDPS bayebi ke mwana mboka honorable Ogise Kabuya autaki kosala équipe oyo ezalaki coordination ya ba gestion d'ambition oyo apesaki bato ba gérer yango moto nyonso aya kotika document na ye mais na kati wana ya ezalaki te soka ezalaki moto oyo aza kolinga komele yango ye moko bolinga komona alingaki a créer équipe wana te wana ezali lokuta monene eteni akenaki kotika ba dossier na ye na kata commission ya ba gestion d'ambition. Ce qui va trouver yango to va checker yango va montrer que non vive va vivre à salaki combo na ye ekoki koleke pas chef de l'état te ezali problème ya secrétaire général Ogise Kabuya te ça veut dire Ogise Kabuya za loin de là avec Ogise Kabuya za loin de là yango na za koyebisa bino bino tango boda koloba o crise crise ezali te continuer de sous na yo koza kotanga combo ya bandundu Jacobea lobana na yo koza kotanga ba combo bandundu moko boye ce qui ndenge nene lobana nous parce que Naza pre ya kozela parce que awa na yaki vraiment mobimba. Toko beta oyo ezali messie. Covid soki pe otangi kombo ya ndundu toko beta pe kombo ya ndundu wana toleka. Nazali vraiment mobimba pona ko défendre attaque défenseur ya parti présidentiel. Oyo baki apometa ka Jean-Marc Kaboun ke il va quitter l'IDPS aujourd'hui où nous sommes. Et il a promis aussi à secrétaire général Kabuya il va quitter l'IDPS. Mais na yebite lelo ezo sekisanga parce que comme on a bato bazali suko ko sala ba rigolo na bango ba komi ko comparer bazali ko kanisa Jean-Marc ndenge alongwa ki na parti ndenge moko pe ba kolongola mwana mboka Ogise Kabuya ezalo kuta monene ezalo kuta lelo bo komi ko ganga ki ono chef de l'état azali susu na confiance ya mwana mboka le secrétaire général Ogise Kabuya te pourquoi bazali ko kosa peuple pourquoi bazali ko kosa ba combattant. En tout cas, nous avons un vrai combattant, oyo bayebi histoire. Boye bayango, moi namboka honorable, Ogise Kabuya azali toujours na confiance ya chef de l'État. Lelo komona, Jean-Marc oyo, biso toyeba kito bato babengaka le tout puissant, chef de l'État, chef de l'État,
tant que vous avez déjà à mon avis que vous avez un souci pour la que non, vous avez la commission, il y a discipline, vous convoquez un go pour la colonne, la moine en boca, Jean-Marc. Ce qui chef de l'État, l'élo, au Kabou, Yazali, na Yemoto, au Bissoto, le Baka, à Tosa, Bika, au Batavada, pourquoi Tosso Bika, à Tosa, chef de l'État, au l'élo chef de l'État, ce qui a mon que non, Kabou, il a fini, moment n'a eu coquille. Pona kobenga ye, pona chef de l'État abengisa mwana mboko honorable ogise kabuya koyebise ke tika parti cette fois-ci parti na ningina pesa ngwe pa moto mosusu et sa kobanga yo akobanga honorable kabuya akobanga te po sala kangwe pa Jean-Marc mais bino boza koganga kaka pa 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 mais chef de l'État ye moko alobite yango na ebisi bino ke boza kokosa peuple ya pamba boza kokosa bayimboka bakombata. Moi, Namboka, le secrétaire général Ogise Kabuya, Azali toujours na confiance ya chef de l'État, à cause de la pe Azali wana. Ba onion so Bazali ko zako mona wana Bazali ko salami PPO, bisoboye, o bisoboye, Bazali bato oyo, Bazali ko linga ko tambola na alimiate ko tambola na mebeko oyo, parti na biso Bazali ko salate. Le loto da ko mona mota zako dirige parti na biso ya IDPS, Azali, premier parlementaire debout, yaba premier air. Bisonion sur la parlementaire debout, tous allés na simanaye pour la accompagner, parce que Ezali, mon con a biso, oyo, assimi parti, ya IDPS. Ba, on y a sur comme on a wana, oh, kei, na ba, zando, kesso na banini, ce sont des chege, oyo, ba, zali ko tonda wana, ba, koya wana, pona lokoso, ba, koopera, ba, za koloba, ono, ya ba parlementaire debout, nzo kande, ba, za ba parlementaire debout, ba parlementaire debout, ba, ebi ke, moi, na mboka secrétaire général, ou gise kabou, ya zali wana, pouvoir na bango yango na bazali toujours ko soutenir. Merci beaucoup mon mboka pardo tsuka tekino bango na makambo tali mai ndombe oyo yiki kena kata mai ndombe ko natama na bondongwania mon mboka kevani koso na mon mboka ememongo. Oui, na ko expliquer mai tali mai ndombe parce que balobi ke li solo ya bambisi oyo bazalaka na se ya mai jamais ni makofi ko beta yango. Mutakoye bayango bien zaka kambisi muninga na imbisi. Tango naza koloba boye par rapport ya kotala naza komona na etano iketo komona ba image mususu za koleka ba misusu bazali koloba bazali ba communicate ba oyo ba yebi mai ndombe koleka nzoka ne biso moko bana mai ndombe biso ye. Koma yo kobeta lisolo ya mai ndombe yo zala yo mutu ya chikapa. Yo kobeta masolo ya mai ndombe tani sola mutu ya mai ndombe. No, tribalisme na te. Tolobike, kozali no. C'est pour cela moni na ye kozonga lisusu na histoire. Tango, notre secrétaire général Ogise Kabuya Lubaka ki na bandeko ya Kasai. Boti ka ba katange bango moko ba ye bako sala chwa na bango. Ba bongisa, pona kobimisa gouverneur o ezali ya province na bango. Bato bamona ki mabe balo bakike pourquoi secrétaire général a fini bakasayi ezalo ko finga te ndenge nga pe pato ntuka naza koloba lelo makambo etali mai ndombe botike la yango pato ntuka parce que aza originaire ya mai ndombe yo outi na Kasai outi na Congo central oza koya obeta masolo ya mai ndombe po bapesi yo mbongo pato ntuka zwaka mbongo te o bapesa ye mbongo po defendre mai ndombe ako defendre mai ndombe parce que azali originaire ya mai ndombe ayebi. Comment mai ndombe bazali ko souffrir, comment mai ndombe ezali ko développer par rapport ya nini. C'est pour cela toza ko loba tongwa lelo mai ndombe lelo soko za ko mona ezako développer ezali par rapport ya bande ko na biso oyo bazalaki ba oyo bazali mupanzi ya ndeko Ngobila oyo bafana kana inongo tomoni premier mandat mobimba Ngobila zwaki yango kotsao putum pole kotsao Jackson. En cause de la barita bola, tout le monde, mai ndombe, il a développé. Or, dans le mai ndombe, il a un système, oyo, biso moko na mai ndombe, to lobaki to kotsala yango système, ya rotation. Première rotation, il a dit koto, ya batu ya inongo. Bata inongo, tout le monde, ba outi koza na premier mandat. Deuxième mandat, rotation, mi balé, il a dit bato, o badali na kutuna nyoki. Wana toza komona, moi na mboka koso, Kevani oyo azali mupanzi ya kutu na nyoki. Et même bongo aye lisusu oyo azali mupanzi ya inongo. Po asala affrontement na mwana mboka koso Kevani. Mais tous les populations ya mai ndombe bayebike touro ekozala bato ya nyoki bango bato bakozwa ibonga. Toke pe na maponami. Maponami salami premier jour. Tomoni dimashi tobeti 9-9.
baye kozongi sa lisusu to zonga na mapona mi lisusu mukolo ya mekredi. Mwana mboka koso, Kevani, a gagné eme mbongo. Oyo seni mouta organiza ka eleksyon na yebite, soki batango bozama yele, to soki ba mbongo eda kosa la bino mekusa. Komona moto lokola, eme mbongo, oyo, koso Kevani a gagné, aza koti kate, aza ko lande laka kaka hote, nga moutou na gagné. Zoka nena sen ango to yoko komprane tina oyo aza ko lela bitumba wane za nini. Tina nini. Loko la zwa ki mbongo ya Rwanda Paul Kagame parce que eme mbongo azali mouninga ya Paul Kagame. Nande genye ni mbongo. Azwa ki mbongo, azwa ki nalobi. Eza montage iteda ya solo parce que moto oyo pola ki deja ifo pola. Me loko la zwa ki mbongo ya bato. Yango ta ko mona ke, mwaya ti kate. Po Paul Kagame aza ko senga ye, yo lo baki ke soko komi kouverne, okope sa nga ima indombe wana, nga ne swata ngo ba Rwanda ba ya. Biso pe to lo biete, loko la koso ke vani, oya dali mwana ya mboka, oyo pe rotashe salami normal, abimi pe na mapona mine normal, a ganye. Tika nde koza ko linga ko tika te po nani. Oza ko kena ko loko taba komunikate, po o ba na ma indombe ba ngo moko ya propre ba lobe la. Zongi sa langa komunikater na yo, oza ko ya na ye, oyo awuti soki kasayi, ayebi ma indo mete, oya wute soki nini, Kongo Central, oyo bi somo goba na mboka to dako ebi sayo. Me natuni yo, aleka ki na plato a, es ayebi makamu ya rotasyon. Baloba ki bien, mwana mboka. Ayebi makamu ya rotasyon ya ma indo mbe. Soki sa makamu ya ma indo mbe, baka sebo okota te me. Soki sa makamu yo teli politike. Eh, loba. Ya mboka, jesyo ya mboka, ekwatoria za libre okota. Na lobi na yo ma indo mbe moto aleka ki komunikate wana za koloba, za muta ma indo mbe te. Menga laza mota ma indome na zo spike yo nenge rotasyon za ko salama. Ya ye kaka mwa ina mbongo oyo, nani, oyo eme mbongo apesye. Loko laza na mbongo mwe bele oyo Paul Kagame apesye misyon na bangweza nini. Bazwa kaka ma indome eko ma ya ba Rwande. Yango toza kolobat. Omoni tale ki asangi bargima. Eko mi magamu kiote, nani eme mbongo atangi saki mwa na mboka nani. Kevani koso na trezon fuwa. Meza bilo kwa soni. Eza bilo kwa soni. Ako fute la bango mine yafani nenge nini ya tande kona bango. To lo batanto bo. Zye ya karche to nenge nini. Lo ba nangaye. Bazaka na kata sinak. Bazaka nani aye. Bala ki sa kart. Aye azwa kart wana to ba bimisa listing. Lo ba mouna ke. Adalaka boy. To moto soka adalaki wana yo ko zoe kaka azala toujou an otaj. Tika elo ko zali ko sala. Oyo to zali ko benga. Tika yango eme mbongo. Na minute oyo. Koso Kevani Moutazali kouverne na kati ya mai indomi. Mais tu sais comment on avait conseil d'état. Tika, conseil, nada kose nga na conseil, ati ke lo kouana, conseil ati ke lo kouana. Oh, bino korompre mama. Toko korompre, biso toko korompre nenge nini. Mais to moni bino mo bo moni. Ndenge moutou na bino imo mbongo asa na mbongo asa ko rekrite na ba fazer na ba zandu, ba za ko toni sabato, ba swa di zabato ba ke ba za ba parlementaire debout, nan nenga za ko lokota ba komunikater na yeso gende ini. Si reellement yi asali mouta mai indomi. Pourquoi pas suiba? Communicateur ya main non me ba ya kolobele ba kolobele te parce que tout le monde ba yebike et même mongo et ça tourne yete pe ko soke vani auti ko gagner na kata mapona mi ati ke lo kola parce que tolobi main non me jamais e ko zala bisika ya ba Rwanda botika lokuta botika lokuta o ko mona ga le même communicateur wana o ya ye koloba a kasi communicateur wana azala kana Jacques Bomba kati alabaki ke yote Jacques ne moto aleki e même mongo. Lelo lobi akomi sou moto yeme mbongo. Oza koumona ke se so de kopera. Azali kopera ou azali koluka mbongo. Azali kotambola. Tango biso pe toza koyebi sabino ke eme mbongo azali fuwi ya ngobila boza konde imate. Lelo bo moni yango. Jaxi akomi memoral na eme mbongo. Se tadi ngobila nda lingi azwa ma indombe akomi sango anotaj. Metani sobo yebi istwa ya yumbi ti lelo salaka. Ba yi ma indombe. Balobi jamais ngobila akoki ko zwa ma indombe ya notage pona ko imposele bango eme mbongo na tete ya province wana. Oyo biso toyebi soki bomoni ndeko na biso koso Kevani yene moto azali gouverneur ya ma indombe oyo ngai lokola nazali moko pe ya IDPS nazali ko soutenir pote kati na ye toza na vice gouverneur oyo toza kobenga trezon fora. Tala komona mota za koloba. Non, trezon fou akole. D'abord, soki oyebi te trezon fou na minute. Oyo, mwana ya bato asa kotambola na keche. Parce que azali na makokite ya kosomba jeep. Nanu asali te omo na ya simba soki nene, lokuta monene. Ndeko aloba ki biloko wana, bazali bato ba kompanya ka Rita Bola.
Oh, on peut lobby sur ma lobby à comment on finit à Rita Bola, mais nous avons des informations. Oh, Rita Bola et Bissibiso. Ndeko wana batala kami balé, oh, ma compagnie a une élection. À comment on fout à Bangon chaque mois. Mais à quoi ça a l'icamoke, oh, Rita Bola qui parabisote, mais on va n'est qu'on salaire à ma indomie. Na compte à Rita Bola. Autant que mon amotaza caméléo, tamoko Rita Bola, tamoko Jaxi, tamoko Akeo, et même bon, tamoko Fingé, même bon, n'a ma pona mi bota la bimon. N'a quoi la qui s'abîme à l'image du bon. Biso tango toza ko bundana na élection a ya chef de l'état tozo bundana na notre secrétaire général na ba campagne ye campagne agene ko sala na nani agene ko sala na Jackie soka dala ki moto ya eme mbongo ifala ka dana eme mbongo mais le la monique a cause ya billet vert o baza ko pesa ye aza ko ya ko le bakote eme mbongo muta gagner mais yo le baka Jackie saleki eme mbongo na population le lo ndenge ni nokumisa lisusu eme mbongo wana pona komona ke be formation o azali ko pesa azali ya lo kuta monene. Oh, le but, c'est que les gens gagné, les gens ont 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 gagné, Ndenge bo so ko mona bino moko biso to dala pour la ko défendre ba valeur. Merci beaucoup mon mboka pas dans tout cas mon rate photo zone ni ni mon mboka. Na oko kiko suki sanga bongo te parce que mon de la fin na PCT. Oko senga kaka toujours numéro ya téléphone. Mon de la fin nga na koloba vraiment na za ko ebisa ba yi ya IDP nyoso. Moto moko te akoki koko sabino pour na ko ya koloba ke mon mboka le secrétaire général Ogise Kabuya. Azali sous la confiance ya chef de l'État. Boye ba secrétaire général Ogise Kabuya azali toujours wana secrétaire général Obiso ba parlementaire de Bounion soto dali ko soutenir ye. Événement mon côté ko ki ko salama sans appel na ye. Malgré to yebi ba dongolo miso lokola ba yebi ke secrétaire général azali wana pona ko maîtriser parti ba azali ko loba ke yote et au secrétaire général mon côté ya parti moko akoki ko pesa injection na la police. Non. Le long ndenge nazabo na koki ko sala jamais activité moko ono ya IDP sans que secrétaire général aye bayango. Soki ayebi yango te carrément il faut interdire manifestation wana. Yango na sengi na bana Saint-Thérèse. Awa naza ko beta sete na bugumese ya commune ya Njil. Oyebi balobingi o uti ko sala pas au moni pona ko senga chef de l'état atongela bino stade na kata Saint-Thérèse. Mais to moni Binemi oyo ya chef de l'état o bazali ko bunisa chef de l'état moto lokole teni aza ko bunisa CJ Kabuya te alingi ko ya ko tsa manifestation na ye na Saint-Thérèse ayana ba chege ayana batu ya désordre po ba bebisa misala o ezali ko sala ma ya stade ya Saint-Thérèse na sengi na bugumese na biso papinga lema zala président kolinga te bato moko ba kota na mabele na yo ba ya ko sala ba manifestation moko contre chef de l'état. Parce que bazali ko bunisa chef de l'état bazako bunisa secrétaire général Ogise Kabuya te ba président yo so ya changu même moral ba sauf ba oyo to yebike bazala bango ba faux ba président oyo bazana nzala soki balaki se BV azali ko kende aso ko ganga na simanda ko Kabuya dégage Kabuya dégage or Kabuya azali toujours secrétaire général ya parti na biso au quotidien toza la même moral toza la soudé. Bisogno son a bengi bino na profiter na appel ya mobilisation mercredi le 10 na 14h moi na mboka secrétaire général Ogise Kabuya bengi jeunesse nyoso ya IDP sa bengi Ligue des jeunes force du progrès ba parlementaire debout ba structure nyoso a bengi subino pona causerie morale o ekozala na permanence na biso yo lobi oza mota IDP pourquoi za ko tia manifestation na chango yaka ko tia na limité poto ye bake ozali vraiment